Voilà, bonsoir à tous. Bonsoir à ma fan sur Sarah Tola TV. Bonsoir, bonjour partout dans le monde. Là où vous êtes, au bout de 8 ans, Nabino et Hollanda Sarah Tola TV. Et bonsoir à ma fanatique sur la team Wata. Bonsoir à ma fanatique Nanga sur la Tubalinga Sarah Tola. Na pesi bino bambote na sepla na bino trop pour bino pe bo sepla na trop, donc vous continuez à s'abonner massivement sur votre chaîne YouTube Sarah Tola pour na ba information et puis babi mikolo to comme na idéologie sika pour na ba information ya orchestre na biso ya la team Wata et puis ya boss nanga monsieur le chanteur Moto Moyembi Héritier Watanabe la Pulga que je salue. Na profité na remercier le bon Dieu. On a pesinga pe manabo moi. Et je remercie aussi mon oncle partenaire, oncle Oscar Leta Namoshinda, hyper comptable. Et là, je vois aussi ma grande sœur chérie, Béa Elengue. Je vois BBC Dumbi. Je vois Silence d'or. Un grand merci à toi, un grand merci à couple Dominguez. Je vois Orlando Dominguez et Amélia Moeba, papa sponsor officiel de Sarah Tola TV. C'est plein bino trop, bino bois donji. Et j'ai dit un grand merci à Full Option Jezi Mayeye. Et pourquoi pas Nababeri Rouge, Ashley la Reine, la Madre Yabana, Elengi, Rossi Rosalina, Nabino Nyoso, Spiritas, Bambote Nabino Angwana, Sepla Nabino Tro, Président Charles Tambo et mon papa, un grand merci à toi aussi, et un grand merci à Jenny Beta l'industrielle. Femme d'affaires. Un grand merci à toi. Un grand merci à vous. Babi mingi mikolo yo. Babi to mesana. To mesana na Allô la Madre. Allô la Madre. Eza émission moko présentée par moi-même Sarah Tola. Et to bando betama solo ya ba histoire vraie. Allô la Madre. Bando solo la masolo o ya solo ba histoire ya solo o salama o ezo salama po ezo continuer ko salama, donc tozo betama solo ba histoire vrai ezana ndeko moko aleka ba temps difficile peut-être na vie na ye akutana na ba difficulté na vie na ye abengi nga te Sarah Tola nana histoire mo na obetelo ya vie na nga obetela ngo pe baninga po ekoki pe ko édifier bango et bomesana na Allô la Madre, une émission présentée par moi-même Sarah Tola et brosepea nango trop. Là, avant de commencer, j'en profite de saluer Noëlla Madinga Madilove. Merci pour ton soutien. Sadi Nzondi, merci pour ton soutien aussi. Et Jenny Beta l'industrielle. Nakobo Sanakao jamais. Et pourquoi pas Amonia Selka, Balobi, ma copine Amonia Selka. Et un grand merci à toi aussi. Un grand merci Nabatino Stubalinganga, Blandine Osako, depuis Kinshasa, bon séjour nayo. Et histoire à l'élo, ils a pas si mingi, ils a vraiment pas si mingi. En tout cas, beaucoup ta bande konanga, beaucoup lisolo o. Lisolo ya lelo, ils a lisolo ya téléphone. Bande konanga basi misuba loba, j'ai Sarah Laksani nyango. Azana nyango pa banote ya ba maman. Non, nazana n'était pour l'instant. Sarah Tola, c'est une femme mariée, mère des enfants. Et
naza na mwa expérience moke ya vie na mwa mayele oyo nzambe apesanga sagesse nzambe apesanga nameka kopartage yango na bandeko na ngai ya basi oyo peta mosusu na baerreur ya mike baboma bafoyer na bango na baerreur ya mike baperda mibali na bango vie ekoma déstabilisé bakoma inconsciente bakoma perdu désespéré yango moni tovandaki navandi na raisonné ntina bino alo la madre fezonga alo la madre namoni bongo mariana la tortura wana inspiration ya mwana mère bapériode ya desas tv bapériode ya tv quoi alo la madre en tout cas histoire na biso ya lelo bandeko na ngai eza histoire moko ya pasi couple moko ya mwasi na mobali bazalaki na vie ya bien bazalaki na mituka bazalaki na bana na bango 5 babota bana 5 tokome kobamba bango bakombo mpo lisolo ekende bien totie mwasi Marie mobali Jacques donc couple ya Jacques na Marie bazali na bana na bango 5 eza histoire vraie bandeko na ngai histoire vraie Jacques abandaki kosala et Marie azalaki femme ménagère na ndako et moko mosusu à chaque fois mobali ne azongaka na ndako mwasi ni azalaka à l'aise te so amoni mobali ne na telefone azalaka à l'aise te et asala effort ya kokanga mot de passe ya telefone na mobali bandeko na nga basi neti nga mobali na nga autorise nga telefone na ye parce que ana confiance na nga et puis de lui-même aza ko se reprocher na rien et puis ayebi même si Sarah moni eloko moko ayebi ke naza star elle pourra gérer ça seule mama so oyebi ke ozala no motema moto ko gérer makambo te kosimba ya telefone ya papa te et arrivé que maman asala effort papa tia téléphone na mot de passe ayebi pourquoi tiaka téléphone na mot de passe et maman asala effort ya koluka koyeba mot de passe ya mobali na ye mama soki mobali alingaka osimba téléphone na ye te ezaka te parce que aza yuma to aza mobulu eza parce que arespectaka yo il y a deux fois ba relation mosusu balanda mibali na biso bango moko azala star ou pas là où il travaille il est déjà entouré de filles et cause appelle moto moko dérange kaye aza na numéro na ye asepelaka na ye akosa ele message moko bizarrement et so oza sage te okosala mobali no problème et mebi bino ntina divorce alors bandeko na nga botira attention libala oyo lisolo nazobetela bino ya Marie ya ndeko na biso Marie na papa na biso Jacques ekufa mpona telefone mama asala effort ayiba mot de passe ya telefone ya papa jour mosusu papa azongi donc semaine wana mobimba papa bandaka kozonga boye omona akokolia ata alali azongi akokolia ata alali entre temps couple esengaka dialogue lelo tolobela plus téléphone mais non simbaka moke couple esengaka dialogue mama azalaka na habitude so papa uti mosala eza mibali mosusu bakoka koloba te neti nga mobali na nga il parle pas trop alobaka mingi te ngam nalobisaki eza te ke ayebi te ke couple ya na dialogue mais il parle pas trop c'est sa nature moi je fais l'effort ya olobisi donc eya devoir na biso nzambe asala biso aide semblable ya mibali na biso alors so mobali peut-être azokoka kosala dialogue na yo te yo etant que maman okomona papa uti mosala ye omoni humeur na eza bien te il faut sala effort oyo loko oyeba pourquoi mobali na ngai ye na humeur oyo peut-être aza na baproblème na mosala ezodérange ye alors la maman elle n'était pas vraiment intelligente elle n'était pas aussi sage ya koluka koyeba mobali na ye eza nini bamesana mpe na dialogue te eza couple moko ezanga nango dialogue en fait azalaki sage te ya koluka koyeba mobali na azozonga
azokokoloba te, azokokolia te. Et biso basi tellement tu penses directement dans la négativité. Pour moi, il toujours faut être positif. Et na ba problème news tu kokansaka non mabeli bosu te faut kansaka pe non malamu. Et la femme avait juste l'idée à kansake akoma na mwasi mususu akoma olia libanda yango azaka soka ye akoka koloba te soka ye avandika akimia ale mukie alali wana makanti na biso basi le mwasi na banda okantela ye. En fait tant ayo comprendre que tant moi ça yo comprendre que mobali na commencé à la bongo sali moi une semaine mo boy a comme peut que ça la effort ya ko lukoye ba mo de passe à téléphone mobile ni de elle-même a comme au milieu de ah on dirait mobile nga tie moi 6e milibanda on dirait boti on dirait moi c'est musunda ku a comme ba makanisi kili jour ayi ba mo de passe à mobile na e bande ko nga bolanda boyoka bo fungola matoyi mobile azonga ka nenga zonga wana lali. Moi, ça se dit téléphone à Ibia, vers 3h, abimi na salon. Papa, quand il y a connexion, voilà. Maman, fungoli connexion. Ba message ekoti. Tant ba message ekoti, akoti ka message ya liboso. Donc, numéro moko, ya mwana mwasi, ba komi kumba mwana mwasi, ba komi Madame X, on peut mettre ça. Ba komi Madame X. Mais Madame X wana a répondre, Monsieur Jacques. Mobile wana a répondre que passe demain matin à la maison me voir. C'est urgent. J'insiste. Moi, c'est mon cas phrase wana ya passe demain. C'est urgent, j'insiste. Aibi numéro wana. Azui message wana a effaçango. Ma répondre Madame wana ok. Azu numéro wana ayibi yango na tongo mobala la muki atikeli mbonga kolamba ka ndenge ezalaka ake musala mama mari benga mwana musala na ye o alambelaka ye kende sala bana nga winzeli balamba makoso boye na boye tshela nga unité batsheli crédit mwana musala kobima bimi ba lancer appel benga Madame X wana yo ozobenga mobile nanga ozokomela mobile nanga message aya pa naona tongo urgent et puis effectivement mobile peut jouer en abima 7h abima tongo pa bima ba 9h ba 8h30 obengi mobile nango bimisi tongo aya pa na yo ndumba aokeno apokanisa kobala ayoki elle n'a même pas eu le temps de savoir si c'est qui la personne atuni atata bandi ko larguer oh moi si on atuni abi oh mais maman yozo finga nga mobile no nani o nga na zui o mobile na nga Jacques ko komela ke lobi na butu na WhatsApp e bemba mama na yo a larguer ba bêtises tout ça là abimisa ko ko bimisa madame akati téléphone et après na pourquoi er mobile ye bande ko bolanda li solo oh très bien papa Jacques aye ko zonga na pourquoi ko zonga zongi na pourquoi komi avant d'ici mwasi na ye na bana nyonso ayebisi mwasi na ye abi banda na linga yo natikala kosala o mabe te natikala kotrompe yo te Dieu est témoin mais oyo sali ngai naza garçon moko na lukavi na nga na pasi na bokola mama na nga na leki na nga mobali tokoli na souffrance mama biso ateka makala mpona tanga na koma oyo naza lelo et lelo faki ngana bando salisa ye na petit frère na nga mais obomi vie na ngai na temps nyonso toboti na bana eske osokanga nga na mabe nanu te mais osali ngai nalingai juste nayebisa yo toa na mituka misato moko ya bana moko ya yo moko ya nga ngai nazwaka bilamba na nga na mutuka nazokende nazonge pa na biso nake pa mama na nga na ndako ya mama na nga onafutelaka ye ndako oyo eza trop cher tofuta yango $2000 par mois et naozala na mesure ya ofutela yo na bana ndako te soki oza mayele okoko récupérer garantie loki eza ya 10 mois oluki ata ndako ya $500 ou $300 pour toi et les enfants en attendant
oza na mutuka na yo, oza na mutuka bana, oza na mbongo na banque, oza na ba activité oyo comment osala privé, débrouiller otangisa bana omeka kobokola bana nga na kepa na biso na moment oyo naosola na yo nga musala. Voilà, na bandai koloba tango papa ekouta musala zongi, tango azongi abandi koyebisa mwasi na ye makambo nyonso to alobi wana. Apres alobi ke non ye aosala lisusu te, mosala ekufi, babengani ye na mosala. Apart kobengana na mosala baolukisa ye fa kende prison. Alors avant que prison fa kende azonga neno apa na bango, avant kende prison fa zonga pa mama na ye ake pe kosola na mama na ye, donc a prévenir mwasi vie oyo otikala ko vivre sans ye. Mwasi a comprendre ta monango ba aventure, mwasi bando finge, mwa mbala zoloba zolela, mwasi bando finge kende soko sozi mwasi boye na boye kende mobala bimisi biloko, abimisi biloko, abimisi biloko. Atie na voiture azuka bilamba na ye moko na ba chaussures na ye, azu atie na voiture a démarrer ke pa mama na ye. Tango akomi pa mama na ye, alabandi ko expliquer mama na ye. Abandi ko expliquer mama na ye, mama tala problème ekomelinga. Yo kasi ko kote likambo ebandaki nzoka madame wana o mwasi na ye afingaki azalaki mwasi ya patron na ye. Na musala na bango bayibi mbongo na bakamaradi na ye basalaka na ye bapire ye bayibi $50,000 bakimi bakatisi braza. Bango nyonso bakimi siko bakompote banda baremarke mbongo wana ebungi batutu bakimi bayaka su musala te me baomona ye azoyaka musala, ye azoyaka musala. Entre temps mbongo bayibi na caisse place ya salaka babimisi mbongo $50,000. Patron na ye a décidé ki balongole na musala et puis bakangisa ye aza complice parce que bato bayibi mbongo bakimi bapire ye. Donc bakoki kozwa mbongo te sans ke ya yeba. Donc ye pa yebi me enda tikali po masquer po aza na mwasi na bana moya kima izate. Abandi ko expliquer mama na ye. Abi nga na kende komona mwasi ya boss. Na komona mwasi ya boss na moni na soli na ye. Ayebisi nga abi soki asoli na mobile na ye ka convaincre ye. Aosala nga signe na WhatsApp na ya na ndako na bango na tongo po na ya ko expliquer mobile na ye na ya ko sengi na ba pardon nga na tika na continuer musala. Nde atikelaki siko message na WhatsApp que passe chez moi demain matin, c'est urgent. Il faut aller na tongo et pas na bango na ndako. Nzoka bengaki epo asolola ye antiakimi entre ye na boss na ye alakisa mobile ne innocence na ye ka ebi rien aza pour rien ebi na ye le côté. Allez. Na batongo wana ye loka mona message te a se diriger ki mba moko na parquet. Akende na parquet. Alors yake na parquet, mwasi na ye na sima tikali ko benga mwasi ya boss na ye. Donc tango benga mwasi ya boss na ye aza wana na mwasi na ye na madame wana na madame X na mwasi na ye bavandi. Bamoni appel ya une certaine dame benga bandi ko finga. Mwasi pe ya boss akaniti lokwa makangwa mobali ni muto ofinga ya cheme libre. Mobile na bibo tuna ye soki azofinga opona mobile nini. Era tuni ye mobile no nani oyo ozofinga nga pona ye. Oh, mais c'est Jacques. Jacques wapi? Oh, bosani Jacques atangi na komona mboka. Maman madame ana kataki téléphone. Akati téléphone ba mon mobile na ebisi obi omoni la personne oyo ozokotela. Na mwasi ya irresponsable boitande ba ofinga yo na misu na nga likolo a monsieur wana. Loko kotela ke na okangise te me a dégager na musala na nga longwa na musala na nga atika nyonso. Nde esalaki babengani ndeko mobali na musala a perdre musala risquer na vie na ye kokota boloko likolo ya téléphone. Moi mobala ki obandela vie à zéro chez les parents. Ake kozongela mbetu o babanda kofinana na ndeko na mobali. Azongi chez les parents bandela vie na ye à zéro. Épuisé. Azongi azoyeba ta kobanda wapi akosala nini. Ana courage kutu te ke ya bana. Abi mwasi abomi vie na ye. Na temps nyonso to a passé à souffrance à vie na maman na ye.
ye mtasunga mama na esko nana osunga mama na petit frère na tanga kanano mama na banga bota bango bango mibale baza ba orphelin de père ba mibali mama bango asa kole anyokwa mi pona bango ekomaki temps oye falaki abando bokola mama na ye pona nini bongo pona nini motema mabe ya ndenge wana biso bandeko ya basi eza lokola yo boti mwana no mobali okolinga banyokola ye ndenge wana olinga te alors so yo olinga basala mwana no mobali bongo te yo pe kosala pe bana baninga bongo te lelo tolobeli ka histoire à téléphone mais à la prochaine tolobela ba histoire ezebele bato bayaki na ba histoire ebele mais lelo histoire au ka net conseil on nga na ko pesa na ba maman na biso ba maman biso ba femme mariée soki mobali na autorisé au téléphone ti ilakisi te kaza mobulu aza na ba makango yanga pekisa au téléphone soka pekisa au téléphone na ye et c'est pas important que ça la effort ya koluko simbara téléphone na ye to ye bata mot de passe na ye ti beta ngo kara et biso o ke ba pesa biso ba accès peut-être ya simba ba téléphone na mobile na biso tozala pe na grand cœur ya oyeba ki place mobile na nga salara moi si mo pa ko zala sepelaka na ya ko komele pe message akolobele pe maloba bolingo o kutu mobile na nga za na idée wana ti il faut ko yeba ko gérer ezaka te tango mona ba mon message je s'enflamme libale ko kufa likola message moko ya inconnu parce que ba histoire vraie les messages à motuna mobile ayebi moi si wana te message erreur à numéro et kwe koti wa et pe si trouble famille kaboni bana bakomi déshydraté maman à part papa à part pona likamba numéro mon o papa yeba te atikala ta ko yeba mutu wana bengaka te fi wana te mais libale kufi la sengi na ba mama to za vraiment mutema munene et to yeba ko za la soumise na mibali na biso et ça la biso bien et conseil à ceux qui zaka que mobali ba betake kara mobali so betake kara soko edika bien parce que mobali ba edika ke soko edika bien oyeba ke ah na omekate moi sinanga za matata ah pe na omekate moi sinanga linga te donc mobali ba betake kara ba soutenir ba idée na e so moni ke lelo abimaka zongi retard tango ayo sekisi oyambi ye boseki bosololi bolie ye bandaka côté ya so ah maman to ke na ke fait bama ça va bien singana ke place moi kende bon aller papa auto ke na yo te kende sois à l'aise j'ai confiance en toi tikai betai kara e kara wana esala kizu musupenda ovanda ti aya fukami abando tubela ka ye moko moi sinanga limbisanga na moni ke na osali o mabe mingi na osala o mabe me yo olinga nga kaka olakisanga ka bolingo en tout cas na se décider na osala ka osu mabe te en tout cas ezaki bongo émission na bino ya sika bo mesana nango Allô la Madre oui est présenté par moi votre humble servante Sarah Tola Madame Sarah Tola en fait j'allais dire ça Madame Sarah Tola la femme de quelqu'un en tout cas na ce plan na bino trop oui premier épisode deuxième épisode des Ali suite et fin pesali donc Allô la Madre tozawana na bino batu bo landa ngai so ça na histoire vraie histoire moko boye to likamo e komeli ozana besoin ya conseil n'hésitez pas numéro ezana sewana appelez-moi écrivez-moi sur WhatsApp ba problème na bino to lukelango solution ensemble to pesa na ba idée alors mutapesa inga histoire oyo eza bongo mwasi mutabetelinga histoire ndenge libala na ye eza ya kokufa azoyeba te abanda wapi asuka wapi aza na mbongo na banque aza na mituka mobali atikelaki nde boyokaki aza na garantie na ye ya $20,000 aza na bana na ye 5 aza na quelques activités asalaka mwa bavoyage na ye bachine ayaka azotuna conseil azoyeba te asala nini en tout cas bo commenter bo pesa ba conseil na bino
bokoma na ba WhatsApp bo répondre parce que dans mon aye na otangisa ba message na bino ye moko pa okota tant ka bino bo commenter ye moko pa bandotala ba réponse bo pesa ye kito sunga ndeko na biso à moi si maman a bana 5 pour se retrouver en fait. Donc voilà, histoire na biso le les ala ki bon problème à téléphone ba maman tous à la confiance ya ba papa tout koya ba papa pe ba ozala ngambu. En tout cas, bon commenter, bon message dans l'émission oyo, bon pesa ba suggestion na bino, bon pesa ba remarque na bino, numéro de contact ya WhatsApp ezawana na lingi bino mingi. À la prochaine occasion, bye. La force qui écrase. Sarapto lava bisou, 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 Sarapto lava bisou.